Allô, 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 bonjour Bandeko, bonjour Nabino, Bisika nyonso bozali, Napesi bino bambote, bambote ba, Kuku Nabino, banyonso nyonso, Naminoko nyonso boyebi ya mboka Nabiso ndenge bapesanaka bambote, Napesi bino Bandeko, Ezaka kangai koko wabino, mama kulutu, mama leki tantine, leki ya bamosusu, yaya ya bamosusu, mama ya bamosusu, koko ya bamosusu, tata mwasi ya bamosusu, ezangai bandeko, na ebi sakabino mikolo nyonso ke, na ya kakaka soki na zana likambo ya kola kisana ya koloba, soki na zana ngote na koya nangati, ponga moko na lingaka nalo, babomo na kenazo loba. Soki likambo ezali nalo babomona ke koko azoloba yaya azoloba mama azoloba tata mwasi azoloba mama leki azoloba mama kulutu azoloba kaka ngai bamesheri bambote na bino kobosa na te kosabone na chaine na biso kobosa na te kosabone soki osabone lelo soki yo moko lobi mosusu lobi ekozala kitoko mingi ekosalisa tout fait nombre ata lelo moko lobi moko mosusu kaka boye tout fait nombre bandeko oyo ya ngai bandeko bomoni ndenge nini nanu make up nanga na sali nga moko na sala ka make up nga moko kofuta ka mbongo ba 100 dollars wana nafuta ka mais na sina futa na lobi zambi nanga 100 dollars wana na Kongo bato bazo souffrir mikolo nyonso tant so c'est bien o apprendre yo moko ko sala ba biloko na yo e ko salisa ozo mona me eza simple me kitoko me na zwa ka tant pona ko sala ngo simple like this et puis kitoko ezo mona na eza ya koleka te eza ya nini te ça fait longtemps na lobi make up pinza lelo na lamuki na lobi na sala nanu mwa makeup na sali boye na tali tali nga moko na lobi esimbi mwa bien esimbi kitoko nde boye bandeko na nga tant mususu c'est bien ko apprendre ko sala lelo en tout cas botala ndenge na kangi mutu na nga esimbi bien te esimbi bien te ata bino moko esimbi te Ok ba mes chéris, lelo na ye kosala video pona kolakisa biloko na biso ya ndako ya ba décoration et puis na koyebisa bino shop nini na sumba ki yango et puis ba prix nini na sumba ba prix combien na sumba ki yango de nazawa na lingi kaka kolakisa bino na sumbi deja na linga na bandeka koloba na osala video na osala video na osala video lelo na lobi ndenge nazo mona na kitoko boyi na sala mwa video. Ok ba mes chéri. Lelo naza ya kovanda na se penza. Na lingi ko présenter bino biloko na biso nyonso to sumbi na T-Max. T-Max j'espère eza partout na poto awa. Sauf que na Congo eza te. T-Max eza partout. T-Max. Ta on a consulté sa vidéo, on a coaché à combo ya T-Max na na avant ya vidéo e banda, na coaché ango bandeko na ngai. OK bandeko. Na lingi ko la kisabino oyo nde ya liboso. Ba mes chéri botala. Botala oyo. Botala kitoko ya kalebas na biso soki vase soki nini. Botala. Botala ndenge eza kitoko penza eza mulai eza kitoko makasi na lingi yango mingi prix nango eza wana ozomona prix 69 dollars 99 disons 70 dollars po 1 dollar bazongisaka ngo te 70 dollars ozomona bozomona bandeko na mwindo lokola nazomona na mesa wa na sala boye pona mona na teya bozo mona bandeko kitoko wat bota la bino moko bota la vase kitoko kitoko wapi na ebite ba fleur a ndenge na kuchana kata okoti kango boye so to kocha ba fleur mais na kotala soki na kosala nini nango OK na laxi bino prix nango eza wana 69 dollars something oh my god eza kilo wapi
Changuana. Ba mes chéris. Botala. Oiza ouya biso ya ba bougie. Na somba kango. Price eza wa peza 14,99. Bande konazo mona bien te éclairage ya ba téléphone. Ezo bebi sanga misu. Prix eza wana. Omoni prix nango. 14,99. Eza mi balé. Ozo mona. Eza mi balé. Eza awa. Kitoko yo wapi, so kito che ba bougie na biso likolo, esengo yo wapi. Ok ba mes chéri, fona la Xabino mbangu mbangu. Pandeko. Oye ba plan na biso yo, eza kitoko na lingi couleur nango, botal. Botal andenge ezali. Couleur kitoko. Eza mi balé. Gana somba kabilo kaka mi balé. Ndebo inazalaka. Botala, kitoko yu wapi bandiko. Pri nangwe zawa. Pri nangwe za 14,99. Kitoko yu wapi ba mishiri. Botala. Botala ndenge zali. Kitoko makasi. Eza mi balé. Kulere zo bo mangai. Izo mi balé bo $30. Oyo $30. Oyo $70. Ba mishiri. Bota la sikoyo tre na biso yo. Bota la tre na biso ozo monango kitoko makasi tre na biso to somba kiango $12 et quelques ozo mona prix nango ezawana na T-Max na T-Max kitoko ya tre na lingi yango makasi. To chango awa. Batre mosusu nga penza. Tre mosusu eza botala kitoko ya tri. T-Max. Na sumi na T-Max. Oeza laki 34 something. 34 soki nona nef. Eza mi balé pe. Ozo mona. Eza kitoko. Na zwi mi balé. Ozo mona ba pri nango kitoko yo wapi ba mishiri. Botala. Ozo mona. Na koluka ndenge ni na ko dekore ndako nanga. Bande ko bo excuse ndako nanga. Eza ya sika. Na oti ko kota na ndako nanga. Fason ya ko dekore en tout cas. Babiloko nyonso ya ndako akala. Na bwaka ki yango. Siko pona ko dekore. Eza pasi. Eza pasi na, ezo senga mbongo na zo kende slowly. Botala oyu. Botala. Ozo mwona ndenge ni kitoko makasi. Pri nango eza wana. Ozo mwona pri nango eza wana. Na lingyango kitoko. Na lingyango makasi. Na lingyango vraiment. Na lingyango. Eza ki na... $19.99, disons $20. Kitoko. Tchango awa. Ba mes chéri, oye na sumbi eza ya Christmas. Me bacha ki ango $12 quelque. Ata Christmas yese eleki. Na woko itiliza ango li susu. Période ya Christmas, disons période ya Noël. Ozo mon. Kamwanda kou. Kitoko makasi. Kamwanda kwa ezalaki $12.99. $12.99. Tuchiango awa. Bande kwa meka pezo bo manga lelo. Na elo kola bebe me naza mama peza. Naza mama mobimba. Ndenge bozo mwona nga boye. Botala oyo. Oyo na sala na video ya oyo pe. Na sala ki ango sala si video ko na zaki na tante. Ya kolakisa bino. Botala. Nde pri nango oyo. Pri bozo mo nango. Pri eza wana. Eza 19. Na zo mo na biente. Eza soki 13. Na zo mo na biente bandeko.
éclairage et l'équi, et ça, wana, et ça, ce qui $13.99, et ça, mi balé, ou et ça, qui toko makasi, ou et ça, la kaya, ou tchè na mesa boye, ce qui ou tchè na mesa, ou tchè babou kawa, balufra, na katikati, nde mosala nango ou. Ozo mon ava mes chéri, to tcha awa, to tcha nasi. Bandeko, nazo papier oyo en tout cas nazo mona elongi nanga ezo mona na mesa. Bandeko botala lisusu. Oyo ezalaki na $25, disons $24.99, mais bakitisaki yango soki na $18 hein, botala. Na sumi penza na lobi na somba. Ozo mona price nango. Price nango ezo mona na te. Price nango eza awa. Ozo mona price nango eza awa. Fleur oyo. Price ezo kima bande. Price ezo kima ponani. Ozo mona. Na lingi ango ki toko pe oyo. Na otara place nako chango. Ba decoration na biso oyo. To chango awa. Eh, bandeko, mosusu eza awa, kaka ya bougie. O eza na 14.99. Na somba kiango na 14.99. Eza kitoko. Tala ndenge zo monana. Tala. Tala ndenge zo monana. Kitoko penza. Kitoko e wapi ba mesheri. So kito silisi na kocha biloko nyoso na mesa. To simba foto nango. De bon mon ango kitoko, pour naza ko vanda na se, mwaya ko sala kuna bana bazali ezate, o eza ba bougie na biso. O de raison, oh my god. O eza ba bougie bandeko, na le la kabilo kwa boye, surtout chambre, ba chambre na ba, oh my god, o de reza kitoko. Bandeko, odeur eza kitoko peza. Bota la couleur nango, mais odeur ezo bo mangai. Oh, God. Babouji mi bale bandeko. Kocha na chambre, omoni soki otandi mbeto atana tongo. Babouji na biso, eza mi bale, $6 moko. Eza, ba kitisa ki pras nango, $6 bouji moko. Boy $12 mais ça ba bouche moko ya minene penza tcha na si to tcha ngona si kaka oh bandeko oh my god bandeko savon na biso yo eza kitoko botala eza savon ya mapoko eza kitoko odeur eza penza ma po nga avana somba na sala ka boy. Oh my god. Oh my god. Odeur eza kitoko makasi. Kitoko makasi. Bota la prix ba kitisaki yango $1. Reduce to $1. Reduce one eza réduction. Eh. Kitoko yo odeur ezo bo mangai. Hmm? Odeur eza. Oh. Oh god. Odeur. Odeur eza. Oh my god. Odeur eza kitoko bandeko. Eza savon moko. Eza ya Charmin. Bakite sa ki ango price. Gande boy na zalaka. So ki na monika mo eloko eza o ya expensive. Bache boy $1. Eza ka koyo moko nde tikalaki. So ki eza ki ata 5. Bele na zui nyonso. Po nga ta msus na lingaka ba odeur diferent. Ya ba biloko. Po ta la siko oyo. Oyo. Oyo ezo bo manga pe. Botala. Botala. Botala tabino moko. Botala to chango wapi. Boye bisanga isika ya kuchango. Prochaine eza bisonyo. So 14.99. Dizon $15. Na somba ki ango mi bale. Na lingi kaka. Rozo ezo mona nao. Botala.
bota la bande konanga bilo konabiso ya décoration bande ko ba papa ba e baka ko décorer nda kote ba papa nanunga na mona papa ke boye azongi na eloko ya décoration ya nda nanu na mona te oyo so na T-Max na T-Max na T-Max bande ko avant vidéo bo bo mona T-Max wana soki o mona ki yango te obie soki oyoka o mona ki kombo te zonga kaka avant o fungula video dizo avant o banda kotala video komona nini wana na kotia likolo wana oh my god bandeko ba décoration nanga ezobo manga epiza ezobo manga nga ndenge nazalaka biloko nalinga kaka mibale mibale surtout ba biloko ya hein ba décoration boui mibale mais onde na somba ki moko oyo pona T-Max na biso ya wa ya Australie disons chaque lundi biloko ya kaka et biloko ya kaka chaque lundi biloko ya kaka chaque lundi biloko et puis eza ba cher wana ya koleka leka te tala yo moko kaka ka mwa eloko eza trop kitoko présentable puis prix est bien $15 c'est bien mais oyo bandeko boko melanga oyo to salani to salanini nazo kanisa na kocha ba to benga kanini ba nini na biso oyo aye na bosani ba nini na biso ya décoration oyo pardon na bosani eza ba gravier eza ba nini ote chaka na kati ya pembe eza ba couleur différente bande konde biloko na biso ya décoration et tosombi na T-Max mais soki na silisi na zo chango na mesa na simba photo de bokumona ngo nyonso kitoko ndenge ekobima OK bande konaza na mosusu awa oyo peza kitoko na mona ki yango na lobi o na potika ngo ti na botika ngote na botika ngoti bande ko botala bino moko ba mes chéri botala ata bino moko eza kitoko te ba mes chéri botala oyo na sumbi yango na $100 couleur nango na lingi couleur nde na lingi penza couleur a lingi yango penza eza kitoko makasi sikoyo boze la nala kisabino lisusu oyo na sumbi yango na nona nef soki nona something eza $100 soki botale awa prix eza wapi bandeko prix cause à la awa quelque part ici botala ndengezali to chango wapi eza kitoko bandeko kitoko oyo wapi to chango awa botala ndengezali ba mes chéri botala eza kitoko oyo wapi sikoyo après ça na komona ba to chao na se botala ndenge ezali kitoko makasi bandi nazana mosusu botala bandeko babuse nanga ya kitoko tala couleur eza mibale na sumba kiango mibale eza mibale o eza na 24.99 jemi makenyo store eza na 24.99 since dizo $25 na sumba ki mibale eza kaka mibale nde etikalaki mpo biloko soki eyeboye lundi wana epo ozala wana osumba soki okei ba mercredi ba jeudi biloko nyonso esi ekei mpenza
bota la ba kusena biso. Bota esimbi kitoko hein? Esimbi kitoko penza. Bota la ndenge esimbi. Bota la. Oyo. Ona kochango na. Na kochango na chambre nangai. Oyo. Na kochango na chambre nangai. E pi na. Bakusen o e. Eza kitoko makasi bandeko. Bota la ndenge bimi. Hein? Bota la ndenge esimbi kitoko makasi. Esimbi penza kitoko bandeko. Nde biloko nyonso oyo. Nalingaki nala kisabino me. Bomunika ake esimbi. Dese oyo. Nde dese oyo eza ao. Me esimbi bien. Bota la tabino moko. Kitoko oyo wapi. Kitoko oyo wapi bandeko. Ok bandeko nangai, merci beaucoup. Bon continuer na ko s'abonner lisusu na chaîne abiso. Oyo nde biloko nyonso nazaki nango pona kolakisa bino ba décoration na biso to sumbi na T-Max. Ozomona T-Max. T-Max, on de T-Max combo ya shopo yo, eza T-Max, hein? Ozo mon, T-Max. Ok, ba mes chéris, ba merci mingi, moutounyo sa kota la vidéo yo, like, aimer, partager, commenter, s'abonner, et ko sala kitoko makasi, ba bye bye na bino nyon son zambe apambo la bino, et si kanyon so, Ozwami na lingi bino makasi bomoni biloko na biso. Ok. Ba bye bye. Biloko na biso yango wana. Tala biloko na biso. Kitoko oyo wapi. Ba bye bye ba mesheri. Ba bye bye. Ba kusena. E zo bomanga peza. Ba bye bye na bino.